Tozala na ye. Sikoyo Paulo Tililo, ata yo moko 10 journaliste, bamusicien tout na ville Alice, azotya makambo na bacondition. Yo olingi président Desi alingi ete kongo po eloko président Desi aosenga Paulo Tililo ka yango wana, tya musicien na biso dans les conditions. Oye atye musicien na bango dans les conditions. Président Desi aza awa, eza makambo bana mibali, eza makambo bazuwa te, loka makambo bamomi neti oye. Instrument batie eza niveau na mpona Atlantique. Il faut tokoma na balance. Ya Luanda, na aéroport ya Luanda, bomoni mon papouche, mon papouche, il est là na kati ya aéroport ya Luanda en direct. Pas que ça de nzela lufu. Pene ya biso ya motema, donc ndenge akoti mbonga, donc donc bolali namoni Karine Mokonzi ya monisi Anelka olelaka Karine Mokonzi basala na Paris, alela makasi ya Anelka omoni. Le grand producteur. Shalom. Shalom, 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 shalom. Trompette, le seke fula, c'est betami déjà. Mira Jericho tombé. So oza na biso te makila. Eh, ta makila. Ba ya biso te malédiction ezolanda. Voilà, bo comprendre que ambiance na kati ya bana baattaché de presse nzela lufu baocomprendre, bakomi so commerçant. Eh, ba commerçante, toza commerçant. Yo oza wapi? Ah, boye bagage ezwamaka mpona bino boyaka na nzela lufu. Biso bato yaka na nzela avion. Michael Jackson na presse oyo, meilleure chanteuse mpe Jack Love ka ndenge ya lelo ezolatama. Oh, il faut kokata nga kutu nayebeli te mabara bokata. Ah, oyo asani bakati kaka ye. Eh, mikolo eke ebongo bon yo mama oyeba telefone asana Love alimbisa fungolo voi bato ya mwa shalom. Ozwa occasion, ozwa voiture ya ndako ya mata pa avion, nyonso yaka baoccasion. Nayebi te ke so basimbeli mo eloko nde wana une semaine kaka toyoki yango omona koto télécharge na batelefone ça créé non oza non oza non mpe bien eza non mpe esali. Noloba nini? Meilleure chanteuse alobi nga mpe meilleure animatrice. La baronne mondiale, naobenge mondial po monde entier nayebi Karine Mokonzi te, to osala nde sanga. Na kati Là, les boss Junior Mawiti. Boss Junior Mawiti. Mawete, Donc, on est là, on arrive bientôt Bientôt à Luanda. Angola, Luanda, Lucapa, bouger tomber. Tozoya, équipe Bis nationale. encore. Donc, pas papouche, hein. T'as pas de papouche. Ouais, par rapport à l'équipe par rapport- nationale, il y a Junior par rapport Mawete. Junior Mawete, boss de leur Ouais, boss. Junior Mawete, Putain. Lekechu, bana Angola. Nazoya olingaka équipe Oh, nationale. ngani, eh, nabosani. Bolingaka Lekechu. Oh, ngayo. Oh, ngayo. Lucapa. Junior Tozoya Angola, Mawete. Junior Junior Mawete Mawete. asangisi bino nyonso na nzungu. Eh, Mawete abi ba dollar, makambo ezosala rien à voir. Mona Nzambe. Bakisa déjà. Angola, Angola, j'arrive, Nzambe Chanel. Tozoya Junior Mawete. Tozozala wana équipe nationale oyo tozoya. Eh, baye popekisa bino. Ok. Ça va. Pas de problème, yango Nzambe. Junior Boss, Mawete. merci beaucoup. Tomoni déjà mbongo ba ya babillet yango ya baavion yango. Angola, Angola, j'arrive. Donc, hein. c'est Mami bon. tozoya na Lekechu. Bis encore équipe nationale na kati ya Angola pour la deuxième fois. Mpona équipe Eh, biso nationale. toyaki te. Eh, Sikoyo babi eh. mpona Ok. boss Babi babi équipe Junior Mawete, Neymar. Borepresente mboka, tozoya. Eh, Tozoya, on Par rapport à arrive. drapeau, hein, drapeau mboka. Mboka. Au revoir. Donc biso tobimi te, Junior boss. Mawete, Junior tozoya, Mawete, tozoya. le boss de l'air boss. Tozoya Angola Angola wana. na Lekechu, Angola. Mige nyema, Mige, Mige tozoya. Mige omona mwana. Mige nazoya Angola masala ngai ye. Nazoya Angola par rapport ya par rapport Angola Lekechu nazoya bino nyonso. Tozozalazala wana na Luanda tozoya. Sentir quoi, bana Luanda tozoya On équipe arrive nationale. bientôt, donc équipe nationale na drapeau na soka ya mboka. Par rapport à mboka. Par rapport à mboka. Par rapport à drapeau, tombola drapeau. Yango wana likolo. Par rapport à mboka. Congo, hein. Junior Mawete, Junior Mawete, les boss. boss, on arrive. Tanya Mabedi Neymar. Botanda Angola ebebisi nga poso mais naoya mpo na kwanza. Mpona Kwanza. Mpona 3 jours apamba. Babi le boss de l'air boss. Junior Mawete. Junior Mawete, babi so otali garçon slim, otali boss mwa slim ya charisme. Eh, eh. Zana ye. Sikoyo Paulo Dililo ata yo moko. 10 journalistes bamusicien tout na ville alice azotya makambo na bacondition yo olingi président desi alingi ete kongo po eloko président deja osenga Paulo Dililo ka yango wana tya musicien na biso dans les conditions eye atye musicien na bango dans les conditions président deja awa eza makambo bana mibali, eza makambo bazuwa te, lokola makambo bamomi neti oye. Instrument batie eza niveau na mpona Atlantique. Il faut tokoma na balance. Ya Luanda, na aéroport ya Luanda, bomoni mon papouche, mon papouche, il est là na kati ya aéroport ya Luanda en direct, pas que ça de nzela lufu. Pene ya biso ya motema, donc ndenge akoti mbonga, donc donc bolali. Namoni Karine Mokonzi ya monisi Anelka, olelaka Karine Mokonzi, basala na Paris, alela o makasi ya Anelka omoni. Le grand producteur. Shalom. Shalom, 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 shalom. Trompette, loseke fula, c'est betami déjà. Mira Jericho tombé. So oza na biso te makila. Eh, tia makila. Baoya biso te, malédiction ezolanda. Voilà, bo comprendre que ambiance na kati ya bana baattaché de presse nzela lufu baocomprendre, bakomi so commerçant, eh, bacommerçante, toza commerçant. Yo oza wapi? Ah boye bagage ezwamaka mpona bino boyaka na nzela lufu, biso bato yaka na nzela avion. Michael Jackson na presse oyo, meilleure chanteuse mpe Jack Love ka ndenge ya lelo ezolatama oyo, il faut kokata nga kutu nayebeli te mabaron bokata. Ah, oyo asani bakati kaka ye mikolo eke ebongo. Bon, yo mama oyeba telefone asana Jack Love alimbisa fungolo voi bato ya mwa shalom, ozwa occasion, ozwa voiture ya ndako ya mata pa avion, nyonso yaka boccasion. Aluka problème na balabala, nayebi te ke so basimbeli mo eloko nde wana, une semaine kaka toyoki yango omona ko télécharge na batelefone, ça créé non, za non, za non mpe bien, za non mpe mwa comprendre esali. Noloba nini? Meilleure chanteuse alobi nga mpe meilleure animatrice. La baronne mondiale, naobenge mondial po monde entier nayebi quand même mokolo te tosala nde sanga. Na kati Là, les boss Junior Mawiti. Boss Junior Mawiti. Mawete, Mawete, On est là, on arrive bientôt bientôt à Luanda. Angola, Luanda, Lucapa, bouger tombé. Tozoya, équipe Peace nationale. encore. Donc, pas papouche, hein. T'as pas de papouche. Ouais, par rapport à l'équipe par rapport- nationale, il y a Junior par rapport Mawete. Junior Mawete, boss de l'air Ouais, boss. Junior Mawete, Putain. Lekechu, bana Angola. Nazoya olingaka équipe Oh, nationale. ngani, eh, nabosani. Bolingaka Lekechu. Oh, nga. Oh, ngayo. Oh, ngayo. Lucapa. Junior Tozoya Mawete. Angola, Junior Junior Mawete. Mawete asangisi bino nyonso na nzungu. Eh, Mawete abi ba dollar, makambo ça rien à voir. Monde Nzambe. Bakisa déjà. Angola, Angola, j'arrive, Nzambe Chanel. Tozoya Junior Mawete. Ah, bah, Tozozala wana équipe nationale Eh, tozoya Lekechu. Eh, baye popekisa bino. Ok. Ça va. Pas de problème, yango Nzambe. Junior Boss, Mawete. merci beaucoup. Tout le monde déjà mbongo ya babillet yango ya baavion yango. Angola, Angola, j'arrive. Donc, Mami c'est bon. tozoya na Lekechu. Peace encore équipe nationale na kati ya Angola pour la deuxième fois. Pour l'équipe Eh, biso nationale. toyaki te. Eh, Siko babi eh. mpona Ok. boss Babi, babi. Junior Mawete, Neymar. Bo représenter mboka, tozoya. Eh, Tozoya, on Par rapport à arrive. drapeau, hein, drapeau ya mboka. Mboka. Au revoir. Donc biso tobimi te, Junior boss. Mawete, Junior Tozoya, Mawete, Tozoya. le boss de l'air boss. Tozoya Angola Angola, wana. na Lekechu. Angola. Mige nyema, mige, mige tozoya. Migi omona mwana. Mige nazoya Angola masala ngai ye. Nazoya Angola par rapport ya par rapport Angola Lekechu nazoya bino nyonso tozozalazala wana na Luanda tozoya. Sentir quoi, bana Luanda tozoya équipe nationale. Équipe nationale, na drapeau na soka ya mboka. Par rapport à mboka. Par rapport à mboka. Par rapport à drapeau, donc tombola drapeau. Yango wana likolo. Par rapport à mboka. Junior Mawete, Junior Mawete, les boss, on arrive à Tanya Mabedi Neymar. Botanda Angola ebebisi nga poso mais naoya mpo na Kwanza. Kwanza. Mpona 3 jours apamba. Babi le boss de l'air boss. Junior Mawete. Junior Mawete, babi sotali garçon slim, otali boss mwa slim ya charisme. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment ngambo naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh nzambe na ngai, ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment ngambo naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh nzambe na ngai, ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.